na biso ya Asaki. Tolandaki mateyi na biso banda na le 10 mai na milulu na biso ndenge ebandaki, mpe lobi ezalaki nde na mokolo na yenga. Kaka milulu ya biso Asaki. Donc lelo mpe toza na journée ya misato banda na le 10 mai. Biso oyo totangameki te bahandikape, ezalaki to ezali journée na biso. Lobi toyokaki ndenge tosengaki na tongo na carnaval, eyaki komonana ete todefulaki, tobimisaki maloba na biso nyonso eye kozalaka na mitema na biso. Wana nde Tata Nzambe akolingaka ndenge wana oyo abengami mondimi akoki kobomba kanda na motema te, esengeli kobimisa yango. Tobimisaki manso lobi na tongo, mpe na nsima ya nzanga to na après-midi tolandaki maloba ya Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani. Liloba na ye ya suka, ye alobaki ete ayokaki ba doléance na biso nyonso, biso ba handicapé, kasi likambo monene ye abimisaki ete tozala na bolingo, pamba te ngonga oyo ezali ya Tata Molimo Santu. Tata Molimo Santu elakisi ete manso makoleka na molimo. Liloba ya Tata Mokonzi ya bule na mokolo na lobi. Mpe lelo tozongi lisusu awa na mokolo na suka mpo na kosilisa makambo nyonso. Toyoki mama sociale ndenge auti koloba ete manso totinda yango na kati na bolingo, tozala na kanda na kati na mitema te. Soki toza na likambo tobimisi yango pwelele, moto ayoki mpe a prendre disposition na ndenge ete Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Papa Simon Kimbangu balingi koyokana. Wana nde tozwi kimia. Mpe mokolo na lelo yango kaka bateyi biso ya solo, yango emonana eke na libondeli na ngai nalobi eke manso ezala ya Nkolo Yesu, ya Tata Nzambe, ya Tata Molimo Santu, eleka kaka na kati na bolingo. Ezali nde Papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki ete tozongi na zero, koloba ete na zero l'an 2025 tobwaka manso ya kala, tobwaka manso ya kala oyo ezalaki ya mabe, me oyo ya malamu yango nde tokosimba mpe tokontinue na l'an 2025 oyo manso mazala ya sika, kolanda malako oyo Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani azali koteya biso mpe koyebisa biso. Soki tokoyaka na ndako ya Nzambe, mateyi oyo tokoyokaka Liboso ebandaka nanu na nzembo. Na nzembo lelo na papa Simon Kimbangu Kiangani banda azwi mosala na ye na l'an 2001, ye alobi ete tosala mosala ya Tata Molimo Mosantu to ya Nkolo Yesu ya Tata Nzambe na solo.